Bonjour la famille, Tolobela. Humiliation totale. Il a fallu pour pas. La Champs-Élysées. Qu'est-ce qui s'est réellement passé? Les vérités que les gens ne vous ont pas encore dit, je vais faire des analyses intellectuelles dans la vidéo. Tout le monde il fallait Azakouliaye Moko. Il mangeait seul. Na place Yaboué, si tu es vraiment invité, on ne peut pas te laisser isolé. Tu ne peux pas manger seul. Alors, tout le monde qui déjà batubaza ko sala ba émission, batubaza ko linga ko défendre bazolo ba camaradia, camaradia, camaradia. Koza la camaradia mutu na ba réalité présidentielle, ce sont deux choses différentes. Alors, ba maison présidentielle, ba invité na présidence, et à la États-Unis, il y a Kremlin, il y a France, et bazako invité, on n'invite pas n'importe qui. Invité nyoso ezalaka ciblé na cause. Tout monaka ezalaka na ba oyo, ba voulu, ba les personnes ingrates, les personnes à première ligne, oyo bazapenda invité, bazalaka. L'invitation yo na présidentielle pour bato bakola la kuna bato bakosa la babako babako bina bakomela ezala kana bato bakosa la ba entretenir tena ba oyo bako ba bazwa ko divertir ba divertisseur bakoya mais est-ce que ndeko na biso ke ndeki pona kuyemba tomoni place za kuyemba te donc ezala ki invité te pona divertissement bato bako lobela makambo moko par exemple scientifique makambo moko ya environnement. Est-ce que ndeko na biso aigle aza capable ya ko dégager ba mots oyo eko benda éthique ya bato pona environnement? Je ne pense pas. Est-ce que aigle aza capable ya ko siancer bato o ba personnalité o bazalaki wana? Je ne pense pas. Alors na position nini na cadre nini ndeko na biso azalaki invité nanu nazoti ya si position soki vraiment Aigle Zalaki camarade à Macron, parce que les gens ne comprennent pas la définition de mon camarade et ami. Depuis que Bomona Bango assemble, Bozolo Babaza ba ami. Bosibo par exemple, Macron a moi si naïe bake ko tambola ou kende ko visite Fali parce que sont des amis. Bosibo mona Fali azo kende ko visite Macron na moi si naïe na ban parce que sont des amis. Si ka camarade za moi limité za batou bakouta na ka de temps en temps. Camarade rini ni obiso bino bomona Fali aza sala na Macron ou eza la kana vide na nini na kamera te. Nyoso oyo Fali azo sala na Macron eza caméra, donc elles a guidé. Ce sont des choses qui sont tellement politiques, comme bino boza wana bozo comprendre banalise était boze la nebi sa bino pourquoi ba baza ko ba fala za la ka des fois te boza bota lango sika koto elles a ba analyse si position. Alors et to moni fali aza isolé ye moko aza ko lia a perdre contrôle tellement que akende kuna na kombo ya Macron. Ba pesie macaroni a komi na confusion Macron mais ba pesie macaroni isolé ye moko na Trump na yo to yebeli atake Fally Aigle leader na musique na biso ya Congo eza humiliation monene sika batu bazo kende ko solola pourquoi azalaki ye moko au moins sika eto tozolobela banini ba utilisation ba za ko utiliser mutu pona kozanga mayele eza na sasi wana esike komaki ntango ya kosolola ntango ya masolo Fally na pa ete parmi les gens tala baba Marcel Desailly wana o baza mayele il n'était pas bazalaki kote ya Macron ebanani ba Didier Drogba bazalaki na Macron parce que na ntango wana ezalaki intelligence nde falaki kobima ntango baza kosalela intelligence Fally aza exclu aza inclus na makambo wana te aza exclu sika na tango aza kuna ye moko aza kofana na kiti ye moko parce que na ba soirée ya invitation mutu afanda ka ye moko te batu bazalaka toujours bazako solola bazako jaze bazako faire connaissance mais ere komi tango ya masolo ya solo masolo o ememi emaki batu na nini na Champs-Élysées tomoni babengani mutu azalaki écarté. Azalaki écarté, moya koloba likambo mususu ezate, il a été écarté. Parce que, une chose est vraie, il n'est pas capable,
ya ko convaincre batu na likambu moko etolo ba na débat. Il n'est pas capable de tenir débat na tamus na français ou bien na azana éloquence était ya ko tenir conversation na batu bazala kiwana. Azana tamus na incap na zolo batango mususu. Tamus za pe na incapacité ya so ki bazana bazana na masolo par exemple. Ma je dis exemple, masolo na bango eza virer vers environnement. Ou bien ayaki ko sala marché na koluka marché. Marché nini parce que kuna zalaki ba musicien te ba producteur bazalaki te. Kuna zalaki ba pe, ba personne obino boyebi ke ndenge bolobaka makro zalaka muta des fois bolobaka yango. Seke n'entourage na epe ba tu ya des fois il faut bazala. Soki n'entourage ne ba tu ya des fois bazali, est-ce que ezana ba tu misusu oyo ba yaki ko teka ko sala marketing ya ki prostitution te? Parce que na délégation yon sa ki président to mona kato yo kaka. Par exemple, na ndenge ya nan yo yo. President mou kwa ki na ita sini. Mwa si nepe a zalika ki akoma president na baseria ya Obama. President wana Bill Clinton. Bill Clinton po a zwa Monica Lewinsky. Azalaki parmi ya ba entourage ya batu oyo. Bayaka ya kanaba makambu na bango. Na kati entourage ba président za la kana batu oyo bayaka kuteka nzoto ezalaka pena batu oyo bayaka kolukisa ba connexion sika eske na batu ebelo to mona kikuna ezangi na batu bayi kuteka nzoto kuteka pena nzoto eske il y a des gens là parce que kuteka nzoto kaka nenge to moyi ba prostitution bazanga kan eza parmi musala na États-Unis za reconnu musala prostitution eza musala il faut ozala enregistrer oza ozala. Je ne pense pas que na France ne kozala te ce que oza reconnu prostitution prostituée au futa ka taxe c'est normal mais ska na kilelo nenge to moni monde za kotambola lelo to komi na ba na gens na nini na genre féminin genre masculin to za pe na genre oyo ina c'est au genre ça identifié té ezana mutaza comme aza mobali maza comme identifier le kola mwana mwasi ezape na basi baza koze ko s'identifier le kola mibali donc makambo comme mbilinga mbilinga changement na kati ya batu baza ko ya wana ezana batu baza ko ya pe kulu na après ba cérémonie ezana batu bakola lakuna kola lakuna ekosenga pe ba ezana ba balinga ka ba beta makam parce que ba homme d'affaires bazalaka ndengo wana bazaka na bamila so bayaka toujours wana ba ko traiter bango et puis ba kiina bango sika na kati ya kilelo toza pe na bemila so ya kimobali toza pe na kimila so ya bana basi kaka normal toza pe na kimila so bana basi oyo bazaka ka bazolinga bako ba komisala neti mwana mobali eza pe na bila mila so bana mibali bazako komisala neti bana basi nyoso wana pe bazako kuta na pe na ba evenement ebele e minene na kati ya ba evenement na erba ba patro balinga ka makambwana erba zako pona ba yiko yabi mutu azana tandasi moko boyaki ko beta nga ube na ko beta yi azuye soko zana parce que ezana boba ke kuna pona komiteka soki oke komiteka mutu azana mbongo ko yako zwayo asali no makambo na ye nyoso wana eza ba connexion oyo batu ebele oba linga ba ma tv ba batu ebele oba linga ka succès ba linga ba koma kuna parce que koma na ba niveau wana okomi deja na ba connexion ebele ba o connexion na batu ebele ya ba makambu ebele alors tozoye bate ndenge makambu tambolaka tozoye bate ndenge batika kinde kona biswana akendenge kuna na tanda senini ya batu oba ko divertir point d'interrogation parce que soki azalaki muta ko divertir batu ndeto mona ki ata ba spectacle ata za ko yemba nde kona biso fali akendenge akende ko yemba te ba donc akendenge pona divertissement. So ki ezalaki pona ko pesa ba speech, ba discours, nde to monaki azalaki invité d'honneur a pesa la pe ba speech na ye to monaki te. Discours pe ezalaki te. So to bandi ko tale la pe kote nini, azalaki mutu ya divertissement te, ya discours pe te, eske azalaki mutu oyo ko ya ko pesa ba ideologie moko boye, batu oyo bazali na ya ko pesa ba idée
il fallait qu'il base à la paix place moko parce que les groupes bah sur la pona par exemple environnement kotoyo bah monsieur bazot lobelaneti ba ba collecte des fonds tant sur baza côté kuna mutuna ba groupe aux atams et belé selon ngi ba organisation na isalemaki maintenant ezana ba oyo tozoye ba te soki ba yaki pona entraînement entraînement baye baki bayaki te ba misu bozo kanisa bayaki pona tamusu biloko bo bayaki tozomona bangote melo tozomona bazaka ka isolé bazaka bango moko na position na bazalaki kozela nini bazaki kozela nani est-ce que bazalaki na kati ya marché ya ndenge nini o tozokanisa toyebite so eza ya solo soki eza lokuta toyebite eza ba entre ba question mark eza eloko na za koloba eza lisumu te eza makam normal attaque personne publique oyo ya fali pupa o doit se poser des questions nini ya kende ko sala kuna parce que makambu to monaki ye kuna tomboni kaka za kolia azape isolé ye moko olako kutana na Macron azokutana nde na macaroni alors akendeki na objectif nini objectif fanande tozo salila analyse analyse yango eza alléluia amete je peux me tromper mais analyse on azo sala je ne passe pas que eza na nzela ya mabe nazo sala ngo juste pour na ko se poser la question ndeko na biso artiste na biso ya mboka akendeki kuna kosala nini parce que tomona ki isolé ake komiyo kisasoni un papa ya bana pendazo ke komiyo kisasoni kaka pona visibilité pona ba actualité na pona connexion na kacha connexion na akende okutana na ba patron na tolo ba soki akutana ki na ba patron na ba kende kosala na ye nini ube ya kende kosala na bango nini basolola ki ni parce que ele ozokutana na bato tomona ne fiske bosalaki boye bosolaki boye me makambo oyo tozomona net na ndenge balobaka Macron azalaka double ndenge toyoka na ba réseaux sociaux iba émission eza ebele balobaka aza double ba émission pe afali balobaka aza double eza ebele yango tango nde basalaki connexion sika entre connexion na bango est-ce que Macron aza pont ya ko lakisa ye na bato misusu parce que elokomi déjà na Champs-Élysées oza na posa ya ba introduire yo te deja oza na kati ya groupe wana il faut sika yo nde marché na yo ezala ndeko na biso sika olia kende kosala marché alukisa ndenge ya ko solola na batu bakangie ba photo ba video aza kolia ye nano alia macaroni te olia kokende kokutana na Macron aza kotuta aza kodunda ba macaroni azobosa na kaza personne publique na kati ya kaka na kati kuna nde bakambi bakangie photo video wana kuna na kati zaka ba infiltré onde bakangie photo baloba lakisi biso makamboni ni baza kosala ye c'est ça kozanga maîtrise kozanga charisme nde ekomisi nde kona biso fali na place wana soki ezalaki mtu a charisme ifalaki aye ba deja ki ba place ya boye ba photo okangama parce que ba paparazzi pe bakozala ba photographe ba cameraman bakozala ebele na kati ya batu wana eza pe na ba africain o bayebi fali na kati ya batu wana eza na batu oyo bakoki kosala kokorandre mauvais service eloko tomoni wana eza mauvais service oyo euti epai ya muene koni sika fali aza kolia sa controle biloko azokoka kolia pe na fourchette te aza kolia kaka macaroni ye mtu akende kokutana na Macron olia Macron akutana na mabapesi ne macaroni nga mtu na bino Gilmas oyo kosepela na émission eza émission ya analyse oyo se plan émission botia ba j'aime botia ba commentaire botia ba oyo se bokolinga so pe nano bosabone te bosabone awo eza place ya ba analyse place ya vérité on se revoit très bientôt à plus.